Junior, mama nono baolalalalala ye, balali na Braza mabe, balali awa mpo baministre mosusu mabe. Vitar arécupéré, alala dobele nde alingi mabe. Yoke dike na mama na yo nanu, atika na kindumba nsima mpo bongo ya pa Ferre. Donc mama na yo nanu te, na mama no nanu atika na kindumba, balalalalaka ye te, nsima ozongi mpa Ferre, okufa. Donc bazela, tokoya kaka, bazela biso vraiment, tokoya. Bazala na calme. Nayebi ke bato ebele baokende, baozela bango te, mais biso mpena baozela biso. Donc tokoya na ntango na biso, ntango ekoka, bazela kaka. Un petit démonstration, un petit du peuple et le motivateur. Nzambe wani, Jésus neni yantie, Yesu wani. Aha, yo. Soa, ma, yo. Kikaki yo, ye kikaki yo, lelele kikaki yo. Ah, kikaki yo. Alobaka akipaka makambo bato te, mais ye moko molandi makambo bato akoma na ye landalanda. Yo kikaki yo, kikaki yo, ah, kikaki yo. Sabati wongo akoya sabatone lelelelelele baba konkore kikaki yo, ah, yo ye kikaki yo, ba kikaki. Ma Ntimba kolele ntiama yo Ntimba, tocomprendre. Nazwa ge na yo, yo komika soki moto afingeli yo le padre, bamosa affiche na ye. Moto afingeli yo le padre, bamosa affiche na ye. E Mantimba, e yo leader Amisi, keba, le padre amoninga na yo te. Aya leader Amisi, le padre amoninga na yo te, abe moninga Ntimba te. Yo kende kaka, bamemi yo vacance, boke États-Unis, bafungolo lipwere mwe lipwere, bake fungolo lipwere ako. Aigle alela nzoto ya mibali fort, aigle alela nzoto ya mibali na niveau moko boye, bake fungolo lipwere bolole zoba. Les jeunes insensés, on vous utilise pour eloko mo buka ya mikie. Voilà comment vous êtes manipulés. On sait déjà bozalaka manipulé mpona eloko ya mokie. Bozolala te na bandako na bino, bolalaka bien te, toyebi na biso. Et puis boyebi yango ke le padre aleki bino. Nga baluka mpe bamanipule nga, mais simba te, mpo nga baje na bango wana nayaka te. Timba, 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 le padre aleki yo na champ. Esi toyebi na biso kobebisa génération oyo. Bagrand chanteur bazala lisu te, baya tu bango oluka basalaka kopa fwengi ole, basala miziki bien, bango moluka bakotaka kopa fwengi. Yebi te, yango mona toza moins performant na live. Yango live tokokaka te, yango balive bajeune ebele bakobeta balive, baconcert live te, baza performant te. Mawa, génération sans conscience. Omoni bino bochange évangile, bokochange lelo. Bellevie alongwe lesbienne, lelo alongwe lesbienne, akoma obotola mibala ya bato, bamema ye abotolo mobala ya bato. Teresa, biso otindo te, bayibi makolo. Moni makolo ya masoso nde ya mikie, totinda ete ayibi makolo. Comment fait-il que mokolo boye oke batie oyo barabote alobi mpe na media wana ba n'importe quoi? Teresa, tokosila no kitoko, tokosila no kitoko. Mwana mobala, mwana yano banda obima na mobali ni toya nango. Biso otinda te, babenga na snack réunion bana snack, nokenda te po ani, parce que bagarçon to ya snack baroda o to tala toya no kitoko. Teresa, za kimia, za kimia, osepela. Taliana Gola, Taliana Gola. Non, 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 cette fille a raison. Je viens mettre les points sur les i sur ce sujet ici. Elle a raison, elle dit la vérité. Papa, son père a déjà gagné dans la vie. Son père a déjà gagné, il remplit des stades. Son père a des hit songs. Pamba. Son père est connu. Toi, ton père a déjà fait quoi? Toi, tu parles dans les commentaires là-bas. Ton père a déjà fait quoi? On se dit la vérité. Est-ce que ton père est même connu au quartier? Est-ce que ton père a déjà même voyagé? Ferre Gola a déjà gagné sa vie, ses enfants voyagent et il est encore jeune. Elle dit la vérité. Les Congolais, vous aimez parler pour parler. Son père a déjà gagné la vie. Oh, les Français. Les Français, c'est juste une langue. Elle a dit la vérité. C'est bien sûr, nous au Congo, quand un petit blanc, il vient au Congo, il essaie de parler lingala. Oh, Torobeta bien. Hey, ah, lingala. Hey, quand il parlait son lingala, la piraté, on acclame. Hey, ah, lingala. Hey. Mais quand c'est notre frère congolais qui a grandi chez nous avec les difficultés de nos vies, il veut parler français, il essaie de parler français, on se moque, on insulte. C'est ça nos mentalités, non? Ah, un Congolais, elle a raison. Le français, c'est juste une langue. Il y a même des vagabonds en France qui parlent bien français. Elle a raison, le français, c'est juste une langue. Mais c'est que sûr, son père a déjà gagné la vie. Toi, ton père a déjà fait quoi? Papa, libère les commentaires. Maman, libère les commentaires. Va regarder ton père. Va dire à ton père, Manco, papa, tu n'as même pas le niveau du padre. Un diable, le padre. Non, c'est le Junior Piana dont on parle. Tobi bongo Junior Piana parce que c'est Junior Piana nde mutu oyo asali makambo tout tomonaki finalement Roger Ngandu apasaki mpe na télévision. Kasi Junior asala mpona po profil ki de Fally aussi également. Junior azokumisa omoni Junior asala pas Fally te. Mais façon sololi na émission wana aza na cotering moko boye, aza na parti pris ya Fally. Et puis aza très compliqué. Fally na papa ne balobanaka te. Papa na ye aza seul musicien, bon pas seul, aza parmi ba musiciens ba soutenir pe Fally. O apesa Fally pe mbongo pona concert na ye ce studio. Oyebi histoire elekana. Mais lelo komona Junior azokumisa Fally makasi azo dîner Ferré. Na ndenge Ferré ayebeli musique même na papa ne je ne pense pas qu'azaki d'accord na ba propos Junior. Et pourtant on rappelle que c'est même Junior et à l'écart la télévision pour dire que azo rêvé koyemba bongo na et bon c'est la featuring na Ozias Gola qui est son ami avec Ozias son ami donc ça la featuring aloba yango et na émission na ye et par le passé mo pa loba pe amitié na bango na Liston bien qu'avec qu'on y yango pe après. Mais comment expliquer lelo yo et kaka ndenge akomi moi trop na ngambo Fally après qu'on m'a manqué ba ferrier qu'on manqué ba kofelo mideye ya yangwana Jazz Kavulu yo moni na yebisi yo le manquement de respect et comment nango facilement ka boy lelo oyo yo biso do sola na ba patron ba tourner ba Bera de Prince des Amunda grand maître Bera de Prince des Amunda grand maître to yeba tout ba boya mais yaza confiance ya Ferré yaza la kana Ferré Bera de Prince des Amunda grand maître. Voilà. On s'en prend lelo oyo yo featuring wana ya Ozias na Junior tia yango na mutu ekosala maka jamais ya jamais. Parce que manquement de respect oyo manqué Ferré wana jour na omona Junior asali featuring na Ozias nga na tiko défendre Ferré na TV batu ba otala biso. Jour na omona featuring wana. Non mais si ça m'a sauté. Et osala m'a sauté. Degré a manqué Ferré respect makasi wana pour la profit à Fally. Même Bayani Kainga la monnaie invisible. Je pense que jour là ba oyinanga, Bayani Kainga ba oyinanga. Tu comprends dans ndenge nini parce que yo oyebi fallait aller à la télévision pour lobela bongo moi na ye il fallait ba côté la ye. Ndenge maman bango entre guillemets no kosele makambo. Mais bana baloba eloko côté ya mona manquement de respect et alongola tatouage ba komona bango tia na lipeka na ye mais lelo yo et ye ya comme bongo ko soutenir et puis ko tia poids et pas Junior Piana. Tant Junior Piana se permet de manquer et ba kolo bongo pe respect pour akomi na ngambo na ye. Analyse nango pour ça par là. Voilà. Omoni lelo Fally tanga loba. Parce que ezaka Junior Piana te. Parce que yaza rappel Didi Stone. Voilà. En Didi Stone Instagram. Voilà. Nazoya. Didi Stone pendant tout ce temps, on s'est remarqué qu'on fait respect. Il était avec Fally na. Très bien. Et na maman na ye. Très bien Jazz Kavulu. Et de même Junior o a manqué bango c'était kala. Anu comme ça Ozias, alobaka bien ba confirmer tout et tout. Anu manqué pe Fally pété. Mais quand awa alia kamana Fally boye et comme qu'on manquait de tout comprendre etini. Donc sur nous ana Fally faut qu'on finga baninga de tout monde ba dos ba finga na Zaïre ami bon ba ba mikila poto. Jazz Kavulu, la réponse est claire. Fally tanga leka une émission ya frère na biso Popol. Alobaki ke bato mosusu ono bana poto ekenda bongo, bana poto bala bongo, mwana omanke papa ne respect, bato baomona neti bana poto eyala bongo. Ngai na partageaki même avis na Fally, nasepelaki na propos wana, mpo bato mosusu bakóma neti ya bana poto bala bongo, neti bato bakomisa neti bana poto babe impoli, komanke papa na ye respect eza facile, eza normal. Non, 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 eza na bano baza bongo, mais eza na bano mpe baza bongo te. Yango wana na partageaki avis na Fally, nakanisa eke no akozala mpe exemplaire par rapport à bapropos na ye. D'abord na avant na rebondir mpo na question wana, nazozonga nsima moke. Naomona Fally, naopesa deux exemples. Fally aza exemplaire te ya bapropos na ye, erattrapaka ye mingi. Propos moko oyo Fally aloba, asepela na moto apesa ye 500 francs na Bandal ke moto amo opesa ba 2000 $ na Paris. Oyebi 500 francs ya Bandal eza ya galère, hein? Parce que lelo Fally okopesa Fally 500 francs, okende yango wapi? Moins d'un euro, akokende yango wapi? Ozo comprendre? Mais à l'époque banda opesa yango mpe mbala mosusu efacilita, econtribua na carrière na ye. Na quel sens? Azwela yango transport mpo akende répétition. Répétition wana eza mpo epermettre lobi na ye ezala bien, mpo eza mosala na ye. Yango namoni alobaki ke asepela na moto apesa ye 500 mpo econtribua mpe na carrière na ye. Bravo Fally, mais asalela yango te. Lelo Fally mpo aza Fally, c'est grâce à qui? Wana tokangi miso, la réponse est claire, c'est grâce à Koffi Olomide. Soki tala entourage ya Fally, tala bato Fally, guerre na bango ezalaka na nani? Kaka na Koffi Olomide. Est ce que eza reconnaissance ou pas? Mais quelque part, soki totali bien, soki totali, parce que juste là, Fally olobi mpe eloko te, mais komona papa chéri mo olobi ke mwana aza libre, mais pourtant eza non seulement Koffi Olomide mpe eta mosusu JB alobi bongo mpo ye na Koffi baza na relation ya bien te. Non. Yango abengi mwana aza libre, mabosani il y a Ferre Gola aussi et puis Denis Lessi po azaka même mokolo ça. Non, Jazz Kavulu, JB aza leader ya monene. Je ne pense pas que propos ya bongo ngai na koapprécier yango. On a beaucoup de respect pour na JB. Oyebi ke tosala baémission, towana temps ya koloba mabe te. Soki nde nini, on n'a pas besoin de ça, mais jamais JB akoleka na te valoba propos ya bongo, jamais. Eza kitoko te. Non, mais pourtant, Même bango, hein. Guerre ya papa na mwana, oyebi guerre ya papa na mwana, pardon, guerre ya entre bango na bango bamusicien, eza bamusique, bana bakokota yango te. Ozo comprendre? Bana bakokota yango te. Parce que so otali ya Didi Stone na Fally, eza ndenge moko te na Koffi. Koffi mutu abimisa Fally. Koffi Fally asolisaka Koffi te, point. Est ce que Koffi ana problème? Afali Koffi mpe azozela yango te, ana carence nango te. Mais pourquoi okomisi Didi Stone camarade no makasi boye? Ntango Fally ando asola na Koffi, ye na Didi Stone bando asola makasi bongo, ekomi ya provocation. Esololi wana ekomi ya provocation. To yo na émission na okaka kolakisa bavirement ya ba 10 000 balo ezala transféré na bacompte. Asala yango pendant tout ce temps te, pourquoi, hein? Bana na ye asali bango deya transfert ya bongo, mais akosalela yango ya Didi Stone, pourquoi? Non, transfert ezali mpona kozwa place na défilé de mode. Na défilé de mode? Ouais. Baplace ya nani? Place ya kovanda na front room, babenga yango front room. Ovanda liboso wana, mpona ovanda na nsima te. Na mwa ye basima. Azaki invité te. Sikoyo liboso wana, faut opesa mwa motu motongo. Il faut ndeka Didi Stone nde faut apesa kuna. Mpo ye aza wana, azalaka. Aza nani te wana? Bamascarade. Jazz Kavulu oza journaliste ya monene, bomikotisa na bapiège, basale g wana te. Nous, on n'a pas besoin de ça. Ndenge interdisaki ke no bana bamanka bapapa respect, ezala bon exemplaire. Nde mpe Didi Stone, toanda omona baposte na ye, bapublication na ye, tobeta l'histoire oyo elekaleka nde anda osala yango etu mpona Koffi Olomide. Il a fallu ye mpe Fally apekisa ye, mais apekisaki ye te. Tomona à chaque fois kozala na ye bavideo et tout machin, entourage ya Koffi nyonso ekóma ya Fally. JB sikoyo dans tout ça? Ya JB mpe nasepeli te, nazokondane yango e nakosepela te. Namona Denis Lessie aza responsable, Junior alobi na ye, Ferre Gola aza responsable, oyo aza collègue ya papa na ye sur le plan musical, ata baza même génération mpena te, mais aza collègue na ye sur le plan musical. Akoleka na TV amanke respect facilement bongo te mpona profit ya musique ya Fally. Non, je pense que eza mpena vie moko ya kitoko te en tant qu'artiste. Oyebi nalobela mingi bongo pourquoi? Parce que aza mwana musicien. Soki azalaki ne mosusu fa nakozwa ta nanga bongo te. Aza mwana musicien, mwana musicien asalaka, azalaka na parti pris te, alobaka makambo avec toute impartialité, voilà.